Place nini? So ozwi kwa na biso si kota batia ya crédit. Esika eza pembeni na shop, okoleka direction na bino ou bien okozala kaka na kati? Te, ozalaka na kati. Kombo na ye boyebi yango te? Kombo ya papa wana, butiki nango eza na couleur nini, bakoma nini? Kombo nde natanga te, nayebi kombo te. Bosombaki loso heure nini? Bosombaki loso yango heure nini? Nayeba lisusu te. Heure bosombaki loso oyebi te? Nani akendaki kosomba yango? Ngambo. Yo moko moto okendaki kosomba. Heure bozalaki kolamba, bozalaki na banani? Nga moko. Na lupango boza bato boni? Baporte boni na kati ya lupango esika bozovanda? Trois personnes. Boza trois porte, bozala baporte misato. Bino boza na suka bien na ebandeli? Bino boza na suka kote bakendaka na toilette, bino nde porte ya suka wana. Ok, merci. Olambaki loso ngo na se ya nzete te? Na se ya nzete te? Olamba yango na ndako bie libanda? Libanda. Oza kolamba libanda. Yo otyaki biloko nini na kati? Elo te. Otiaki eloko moteka nde bolambaki wana, nde bolambi, après bolie. Ese boliaki yango, ntango bolia yango nde bandi koyoka malamu te. À part ça, oza na eloko okoki koyebisa ngai? Elo eza te. Eloko eza te, hein? D'habitude osomba loso place wana?